informer que j'ai fait 8 heures du temps où le pasteur Sony Kafuta Rockman, que je salue avec beaucoup de respect, me présente des excuses personnellement pour me dire respectivement 7 ans ou 8 ans, tu es venu ici. Oye koyebisa nga ke bato ya kindoki bakoti na kati ya plateforme église de réveil, olingi odénonce baréunion esalemaka na nkombo na ngai na bapasteur ya Limete. Je répète, réunion baboma Baka, comment faut-il taire Baka? C'est à l'occasion de cela que je fus empoisonné, vous connaissez, en 2017 na février. C'est à l'occasion de cela que je fus empoisonné, vous connaissez, en 2017 na février. Au sujet de la sorcellerie au milieu des pasteurs. Au sujet de l'occultisme parmi les pasteurs haut placés dans les églises de réveil au Congo. Je le dis et je le confirme, pasteur Sony andimi. Ah bon? Atangeli ngai bakombo ya bapasteur nyonso baza na kindoki. Église de réveil. Mutu moko alobi ono na yakomi koloba ndenge wana mpo babotoli église de réveil na bi. Oui, il faut toujours quelque chose pour que quelque chose arrive. Adjoint moko ya pasteur Sony, j'étais son nom, akufa. Aye koyebisa pasteur Sony: pasteur, bapesi ngai kindoki pa ya collègue na yo. Kebaka na baveste bapasteur bakabelaka bato, kebaka na bacadeau ya bilamba pembe, kebaka na bacadeau pasteur biso nono nasombeli sapata mwindu, veste. Keba papa, okokufa. Pas loin na Bandala, moko akabela moninga na veste ya pembe, sapata, veste ya noir ni abima boye na ye na bato basalaki ni mutuka ematela bango. Nabeta 2 ans na Lubumbashi, na Kilela Balanda, vers rond point la Bohème. Nzambe alongoli nga na Kinshasa pour les raisons nayebi te. Nakiti Lubumbashi, nasala 2 ans papa, natiki ndako, me Nzambe abinanga kende kovanda pa ya mutu. 2 ans nasambelaka de 5 heures à 7 heures. Ceux qui sont sur l'avenue Kilela Balanda peuvent demander. Baza koka makelele période moko motu azosambela de 5 heures, nazoyeba ntina te. Nzambe azalaki koarmer nga mpo na affronter front ya bato église de réveil oyo. Les gens que vous appelez pasteur, pasteur, docteur, docteur, Nzambe alakisi bino lelo Baka azalaki mosakoli ya pamba. Mpona koyebisa bino, bato ya magie bakoteli biso. Sikoyo soki bomoni bakomi koswana na TV, bazosamba, bazofingana, eza parce que Nzambe alingi alakisa bino clairement, bomona na miso ke bango nyonso baza ya Nzambe te. Ntina yo ya bokonzi natomboli yango likolo na bakiti nyonso. Kiti na yo. Kiti na yo ya bokonzi. Mais j'aime pas trop. Bon, il y a 3 semaines, 2 semaines, je vais te surprendre, j'ai été invité par quelqu'un. Personnellement. C'est écrit quoi? République démocratique du Congo, Église du réveil du Congo. Okolakisa bato mpe batale. ERC. Invitation quoi? Première session extraordinaire 2019-2024 du Conseil ecclésiastique national. Invitation officielle. Babengisi nani? Évangéliste Roger Baka. Je peux t'informer que j'ai fait 8 heures du temps où le pasteur Sony Kafuta Rockman, que je salue avec beaucoup de respect, me présente des excuses personnellement pour me dire respectivement 7 ans ou 8 ans, tu es venu ici. Oye koyebisa nga ke bato ya kindoki bakoti na kati ya plateforme église de réveil, olingi odénonce bayembi basimbikisi, bakotisi bamagie na kati ya baclip par l'ésotérisme et le message subliminal. Aboyaka abi: non, toi tu es un évangéliste international, prêche le salut. Nabi: je suis venu te prévenir, mais je ferai ce que Dieu m'a dit. Tovandi na pasteur Soni po yo obiki nakenda kokutana na bato te. Nayebi so sikoyo ke bato bomonaka peut-être baka boye, baka boye, naboyaka nanga koloba parce que la gloire revient à l'Éternel. Mais pendant votre rencontre, quand même, face à face, na pasteur Sony Kafuta, Il s'est d'abord excusé de dire ozalaki na makambo ya solo ya koloba. Ngai lokola nazalaki président ya conseil des sages, voyant ce que tu commençais à dire avec mon collègue oyo lelo tozwi ne baproblème, nous nous sommes décidés de te demander de te taire. Mais je peux t'informer, na liwa balukaki yo, na kosambiso na mboka oyo balukaki yo, kotiela poison balukaki yo, jusqu'à ce que nalobi na mwana oyo, soki makambo azoloba euti epa Nzambe, botika ye aloba. Bareunion esalemaka na nkombo na ngai na bapasteur ya Limete. Je répète, réunion baboma Baka, comment faut-il taire Baka? C'est à l'occasion de cela que je fus empoisonné, vous connaissez, en 2017 na février. C'est à l'occasion de cela que batindelanga soda awa awa esika tozali awa na arme na 22 heures, croyant akokutanga seul na kati ya biloko asala likambo wana. Navandaki libanda na bato ebele, abimisi munduki. Ti lelo na ntina nakotisi badocument na PCRIM, nakotisi badocument na barenseignement, nasengi balukelanga moto wana. Ti lelo nazwa rapport te. Moto moko kaka ayebisanga de kombo ya bapasteur ya Limete oyo bazalaki impliqué na makambo wana. Abi me nalobi na bango mpe, soki bocontinue, akoleka na te, va kotanga bakombo na bino. Tout à l'heure, vous venez de toucher un point très sensible en ce qui concerne notre nation. Est-ce qu'on a qui prophétie ya Denis Lessi? Je l'ai suivi comme tout le monde et je pense que bakotiela biso mpe yango po toloba. Mais nabisa oke au sujet du kabbalisme juif, au sujet de la sorcellerie au milieu des pasteurs, au sujet de l'occultisme parmi les pasteurs haut placés dans les églises de réveil au Congo. Je le dis et je le confirme, pasteur Soni andimi. Ah bon? Atangeli ngai bakombo ya bapasteur nyonso baza na kindoki. Église de réveil. Motu moko alobi ono na yakomi koloba ndenge wana babotoli église de réveil. Nabi oui, il faut toujours quelque chose pour que quelque chose arrive. Si, si. Combien de pages natio kaka nakomi nini? Entretien avec le révérend Sonic Afrique. Première page. Deuxième page. Troisième. Troisième page. Quatrième. Quatrième. Cinquième. Cinquième. Sixième. 7 heures du temps. En bref, adjoint moko ya pasteur Soni, j'étais son homme, akufa. Ayekolisa pasteur Soni, pasteur, bapesi ngai kindoki pa ya collègue na yo. Posala nango nini? Na kindoki wana tobimaka na butu, bapasteur nyonso ya RDC tokenda kokutana na océan. Na océan wana tomonaka lumière moko makasi ezopela kuna, biso nyonso tozoyembela lumière wana, tobimaka na monoko. Atuni ye, makambo oyo ozoloba awa, soki tobengi le concerné aye awa, est ce que okondimaka eza ye? Abi papa, benga bato nyonso. Pasteur Soni abengi pasteur Didi ya Nzambe, abengi bapasteur mosusu baza wana, pour taire leur nom. Alobi na bango boye, na moto apesaki yo magie aya. Abi oui, c'était au cadre ya bino awa, ye moto amemai nga na bakisi wana. Sikoyo nalingi nabima, azoloba na ngaki bakokufa. Babengisi na mokolo likambo bavandisi wana. Je répète le propos du révérend Soni Kafuta, qui a reconnu que Dieu m'a confié une bonne mission de dénoncer. Batuni mokolo likambo wana, reconnais-tu kopesi pasteur oyo kindoki, azosenga tobandela baptême, tobikola ye, tobengana milimo mabe? Moto alobi yo, ye yo nalobi makambo nyonso, loba yo nde ozopesa biso kindoki, biso nyonso bapasteur awa na RDC, c'est toi le représentant. Et tu sais quoi? Il est mort. Moto yango akufa. Mokolo akufi na moto asalaki makambo wana, baya batombola ebembe, ebembe boyi komata. Il y a des choses qui se sont fait. Tala zango bate moto akokufa, bato bazoki bato, mais moto yango nani akufi o yala balaka bato akufa, akufaka te. Sikoyo yango na bando expliquer bino en détail. Basimba cercueil, cercueil ekangami na kati ya motuka. Makambo wana esalami na kati ya plateforme église de réveil. Ndenge moko pasteur Soni abengi, abi oh Matundu, ah voilà, natangi kombo. C'est moi Soni, na problème na yo te, toya kotika yo, tikala biso tokende résoudre problème mosusu. Asimba cercueil boye, cercueil etikali efongwami, ebimi. Paix à son âme, Timothée Kese Mapamboli. Alobi moto apesi nga kindoki yeyo, moto ya église de réveil. Ye moto akomisi nga boye, sikoyo nazobela na ndenge nakufa. Basombeli ngai veste ya pembe. Balobi na ngai nakamata veste ngai kende kopesa pasteur moko komoni ebandaka na K, kato continue. Naboyi naloba kombo na ye. Soki olingi okufa te, zwa maladi oyo na veste oyo. Kebaka na baveste bapaster bakabelaka bato, kebaka na bakado ya bilamba pembe, kebaka na bakado paster ya biso. Nono nasombeli sapata mwindu, veste, keba papa, okokufa. Pas loin na bandala moko akabela moninga na veste ya pembe, sapata veste ya noir ni abima boye na ye na bato basalaki ni mutuka ematela bango. Des vendeurs des âmes. Et aujourd'hui, ils veulent étouffer la vérité que Baka était en train de dire. Bakamati veste wana, bazwi yango, basombi mibale. Siko objectif ezalaki badéplacer maladie na manzoto ya Timothée, bakende kotika yango na manzoto ya pasteur mosusu wana kato. Na kati komona ye moko so amona koyoka. Il est malade, il est malade, il souffre. Siko ntango baye koyeba vérité wana, bapasteur batelemi, bakembango barécupérer veste ya pasteur wana, bakoma bakuti alati yango. Tala pasi namoni na mboka. Et aujourd'hui, ntango akufi, alobi pasteur na matanga na nga moto wana ya te, à prévenir bato nyonso. Mais malheureusement, je le dis encore, c'est le révérend Soni. Alobi bato balimbisa nga. C'est normal que quelqu'un naisse avec des antivaleurs. Ça peut être aussi la famille qui a transmis cela. C'est aussi évident que quelqu'un grandisse avec des antivaleurs parce que la société corrompt. Mais il n'est pas bon que quelqu'un meure avec des antivaleurs. Et je crois qu'on devait comprendre le pasteur Soni sur ce point-là. Tant que soit net image ya malamu avakende. On ne sait jamais si dans le lot, Nzambe akotisaki ye. Eke alingi arécupéré ye, mais apesi occasion abongisa image na ye. Yango alobi akotika te tant que banganga bakozala kaka na kati église de réveil. Nde bitumba mosusu azo comprendre yango wana. Vous vous sentez quand même à l'aise parce qu'apparemment à rejoindre kaka côté ozalaki. Ayambi molimo na nga. Puisque dans chaque chose, il y a toujours quelqu'un qui doit commencer. Mon frère, quelle audace! Nabeta 2 ans na Lubumbashi na Kilela Balanda. Vers rond-point la Bohème. Nzambe alongoli nga na Kinshasa. Pour les raisons nayebi te. Na kiti Lubumbashi na sala 2 ans. Papa, na tiki ndako mais Nzambe bina nga kende kovanda pa ya mutu. 2 ans nasambelaka de 5 heures à 7 heures. Ceux qui sont sur l'avenue Kilela Balanda peuvent demander, baza koyoka makelele période moko mutu azosambela de 5 heures, nazoyeba ntina te. Nzambe azalaki ko armer nga mpo na affronter front ya bato église de réveil oyo. Aujourd'hui. En fait, sur le trace, il y a ba prophétie nyonso to bimisa ja makambo yango to komi mona awa évangéliste Roger Baka. Osana. Et tout le monde déjà au sein de l'église corps du Christ, tiraillement, ba dispute, querelle, et d'ailleurs jeu de mots ils ont continué nango kaka o lelo alobi ou qu'on a le droit de réponse et à répondre, et face à tout ça quand même, parce que lelo ekomi na kobangisa. Hier, ce sont des gens qu'on appelait grands, entre guillemets, ce sont des grands, ce sont des modèles. Et ça bato ekomi kutu d'ailleurs kutu nga na tondisa kutu stade. Est-ce que sérieux oyo zalaka wapi? Nga boye, nga boye. En observant tout ça, parce qu'il y a pas, on garde vraiment silence. Tu as constaté? Vraiment silence. Na boyi na nga koloba na lobi te. Soki na bina loba wa, ba koloba na bibi po na moni makambo oyo na zolinga na loba te. Tango yo banda ko attaquer et bando système ba problème. Est-ce que bango moko ba komi ko tuta na mitu oyo koto koto yo garder silence? Ah, je vais te donner 3 références, hein. Mais en attendant, na signaler bino bato boza na ndako. Vraiment, bo s'inquiéter na bino te, na garder secret na nga moko te. Na suka émission na kotangela ye ba kombo nyonso, ye pas garder. Na si nazwi ba kombo, na pesi ba camarades ya ba pasteurs nyonso pe ba garder. Donc ça ne sert à rien yo moto olinga attaquer nga après émission, tolanda baka to botole kaye wana. Eza so na kaye te. Ese kotaki déjà na minoko ya bato, na ba mémoire ya bato, bato basi bazala ngo. Donc ça ne sert à rien. Et le pasteur Sony continue à parler. Alobi akoloba lisusu. Donc, omoni ke ngai nakumisi kaka Nzambe po a permettre pas n'importe qui. Si c'était un petit serviteur de Dieu comme ba monsieur Benga ba petit, ba ba alumba kuna. Mais il s'agit du président. Des conseils des sages elingi oloba boye: soki bato basimbiki ndoki, soki bato bakufi, soki mpo encore église, bato bavandelaka yango, balobaka yango, eza pasteur Soni. Donc makambo nyonso naloba na yo eza makambo ya solo, ya kobomba eza te. Nzambe alingi kaka akokisa ma prophétie, alakisa bato ke baka azalaki koloba sentiment na ye te. Mais l'Esprit dit expressément dans 1 Timothée chapitre 4, le verset 1, que vers le dernier temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher aux esprits séducteurs et à la doctrine des démons. Par hypocrisie des faux prophètes, des faux docteurs, portant la marque de la flétrissure dans leur propre conscience, telle que complétée par 2 Thessaloniciens, au chapitre 3, le verset 14 à 15, Baka pose les fondements. Ntoma nango olobaka mbango, papa, toyoka te. 2 Thessaloniciens chapitre 3, le verset 14 à 15: et si quelqu'un n'obéit pas à cette lettre qui est la Bible, notez-le. Bon, yo moto tanga, yo bino mpe botanga, parce que toi aussi tu es parmi les journalistes brillants que j'estime beaucoup. Quand on dit notez quelqu'un, notez-le, elakisi nini? Bokangela ye, bolobela ye. Sikoyo ngai nalobaki, pourquoi bafingai ngai? Ntango namoniki baofinganga mingi, nayebisi pasteur ya Bandana: Nzambe ayebisi ngai baokanga yo, okɔtaka so, bakohumilie yo. Imana te, esalami te. Mais sikoyo oyebi nini esalami oyo babombi? Oyebi sikoyo babombi ntango bakangi motu, makambo nyonso seke. Nalamuka na ntongo, nabondeli, nabengi Trésor Valable, il est là, je l'ai dit ici à la télévision: Trésor, j'ai prié et j'ai demandé à Dieu, tala basali na yo basaleli makambo malamu. N'oublie pas, dans ma mission on a dit: si un juste se détourne de la justice. Natunaka mpe Nzambe lokola motu moko ya pamba: Kolo, bato babika na nzela na ye bakokende wapi? Bato bakoloba nini? Nzambe ayebisinga: Baka, benga Valable, eyebisa ye boye: tala vision namoni, vision namoni, procès namoni, conseil ya kopesa. Nalamuki 6 heures juste, nabengi na bisi ye: fais ceci, fais ceci, fais ceci, ton papa va sortir. Osolaka na Valable. Mais Nzambe alobi nanga: yebisa ye, ntango nakobimisa papa, asala tu na période ya mokuse, aluka passeport, abima. Moi j'avais dit: qui va croire que nalobaki su mosusu nakobombama? 1 Jean chapitre 2, le verset 18 au verset 19: Petits enfants, c'est la dernière heure. Et comme vous avez appris qu'un antichrist vient, il y a maintenant plusieurs antichrists. Par là, nous connaissons que c'est la dernière heure. Maintenant, baozobenga bagrand oyo tomonaki lokola bamodèle oyo tosepelaki na bango, yoka message Nzambe alobi siko mpona biso topengwa te. Ils sont sortis du milieu de nous les chrétiens, mais ils n'étaient pas des nôtres. Ah, ok. Ce n'est pas moi qui dis. 1 Jean chapitre 2, le verset 19: ils sont sortis du milieu de nous, mais ils n'étaient pas des nôtres, car s'ils avaient été des nôtres, ils seraient demeurés avec nous. Mais cela est arrivé afin qu'il soit manifeste que tous ne sont pas des nôtres. Les gens que vous appelez pasteur, pasteur, docteur, docteur. Nzambe alakisi bino lelo. Baka azalaki mosakoli ya pamba. Mpona koyebisa bino, bato ya magie bakoteli biso. Sikoyo soki bomoni bakomi koswana na TV, bazosamba, bazofingana, eza parce que Nzambe alingi alakisa bino clairement, bomona na miso ke bango nyonso baza ya Nzambe te. Mais azoprépare génération ya sika. Ne croyez pas que sacrificature ekokufa, force des sacrificateurs na Europe aopréparer une nouvelle génération. Baza déjà prêt, baoya na Amérique, baza prêt. Et même temps nazoloba, bazoka na kati ya nzoto na bango tressaillisement ya prophétie oyo naoloba oyo. Dieu va les effacer un à un. C'est comme ça que, mon frère, tolobaki, bajeunes gens bamimonaki banzambe, bamonaki ndeti oyebi, ekomaki ntina point moko na bango azoloba akoyemba na moto ya mokili. Nga navandi ya binzambe nanga, so okangi monoko, tokosambwa. Seigneur, tokomi ntina point ke bakotisa la lumière naturelle dans le tabernacle. Toi, tu as dit à Moïse: construis-moi le tabernacle, mais qu'il n'y ait pas la lumière naturelle. Okomi kotolérer, tokoma ntina mpo basabote biso boye. Si tu ne fais rien, Éternel, montre-nous un autre Dieu, tolanda. C'est alors komona naleka na TV, nazwaka courage. Si tu te rappelles, natanga trois kombo na bino bango, Nzambe alobi akobeta bino. Je rends gloire à Dieu, mais kobeta wana eza mpona koboma te, eza mpona kopesa motu chance à se détourner de ses mauvaises voies. Le pire, c'est la mort. Ce n'est pas loin si les gens ne se repentent pas. Omoni nzoto oyo, kobetela yango tolo mingi te. Ngolu eutaka epai na Nzambe, bokonzi peuple nde apesaka. Sala attention, okokanisa okomi Nzambe jusqu'à ce qu'en un seul jour tu comprends que la vie ne tient que d'un fil. Faut obanga Nzambe. Voilà le message. Ça, c'est grave. En tout cas, merci beaucoup. Toujours bénéficier d'un message belé belé oyo ezobima awa. Mais évangéliste quand même, lelo. Denis Lessie apesi prophétie, hein. Peut-être au cas où na malobaka mebele nalobaki nabosanisaki, nazongeli. Tu sais. Prophétie oyo eningisi, hein. Jude. Esika balobaka nanga me baka wana na bi po soki nalobi na répondre ye boye, bakoloba no baka répondre ye naye Bible répondre ye. La réponse à cette prophétie qui dit que nazomona na écran prophétique, écran prophétique ezalaka, ezalaka te. C'est le ministère prophétique qui existe. Et le ministère prophétique existe sous deux cadres. Pas dans un cadre d'écran télévisé. Non. One is a vision, happen I vision. Il faut que les gens soient assis dans l'instruction biblique. Quand tu veux parler de quelque chose que tu as vu, ce n'est plus un écran. Ça s'appelle vision prophétique. Happen I vision. Ndomonaki moto amonaka mene mene teke teke. Tu es pesé, tu as été pesé, mais tu as été trouvé léger. Donc, à mon les écrans, à mon à côté dans les secrets de Dieu. Mais mutation, c'est la réflexion humaine. D'abord, mutalobi, nazomona azozonga na pouvoir. Journaliste a tourné. Azozonga na pouvoir, oui, azozonga, mais pas de manière directe, mais indirecte. Oh. Mais parce que alongwaki, azalaki président de la République. Soki azozonga, donc Fatshi azolongwa, ye azozonga. Lorsqu'il a intérieurement compris le danger de ce qu'il disait, a changé. A dit, mais il peut revenir sous une autre forme. Il n'y a pas d'autre forme pour revenir à la présidence. Le peuple périt faute de quoi? Connaissance. Si on a relobeli nini ndenge olanda biso. J'ai beaucoup de respect envers toi. On va te montrer cette vidéo. J'ai commencé à te faire confiance lorsque tu as dénoncé bambongo bato baliaki. Mais cependant, olobi te mbongo bato baliaki na ntina nini. Mbongo moko baliaki ezalaki président passé apesaki mbongo basomba, basala, basomba lupango, basala université des églises de réveil avec un montant que je ne sais pas te dire ici. Ti lelo mbongo ezinda, ti lelo bâtiment université oyo bino balendele ya chrétien moko bana kolotanga kuna na Minerva na mike balia yango, moto alia yango, moto akala. Babenga bango basala un jour de prière, je te l'ai dit. Bayokani, babi te soki tosali un jour tokozwa mbongo te. Baprovoke 7 jours, ekomi kokabola mbongo, ebimisi problème. Moko kutu bakenda kobeta masolo ya boye, même pasteur Soni azalaka judo, karaté, ka asala basport ebele, atomboka tel enseigne ki alobi na monoko na ye kanda nazali na mokolo wana, soit nga nake makala, soit pasteur aza kotumbola ngai, ase retrouve na hôpital mpo nga beta ye eloka mabe. Jésus. Sikoyo nalobi bokamata profession bobomba. C'est vrai que le rendez-vous de la RDC cache un événement de l'ancien régime avec le peuple. Ça, je peux dire que c'est vrai. Un événement est devant qui cache l'ancien régime avec la population congolaise. Et ça, mais ce n'est pas heureux, c'est malheureux. Et je ne sais pas le détailler pour des raisons de sécurité. Pour bango basakanaka te mikolo ya bazokanga bato soki olobi kama ya vérité bo yango nazosa diaspora bokanisa te nde tolobaka nzoka na esengwa bakomi ngo na butu yo ozoyoka te tokanga ndeti mikolo bakaneli nga zela tokanga yo. Mais ça dérange quand même. Bah, lelo toyoka moi avec Fatshi quand même, on pensait que mambo ebele mpe ozala nani tokomozonga. Tu sais, essayer de commenter à cet aspect des choses, quelque part on nous dirait que nous avons pris position de quelqu'un. Mais moi, je suis en train de t'informer que toutes les personnes qui étaient dans le régime passé, qui faisaient des mots, bayokani bazongi sous le régime oyo, babandi koyokola bato entêtement. Menace wana baolata yango nde président. Moi, je te dis, moi, je suis l'objet de menaces. Donc pression ezalaka nango kala ezo. Nalobi na yo ke bato wana bana forme ya mikolo, forme ya mikolo kutu eza nde bizarre. Bazo annonce ko ata nde navandi awa, s'il faut baya kobwaka monduki place nga navandaka, baya kosala nkete, bakanga bakosala projet baza nango yango wana. S'il faut bakosala likambo, motu mwa mata na voiture, bakosala. Donc bazoluka yo na likambo moko mpe bayebisi nga. C'est pourquoi je prends l'opinion internationale et congolaise à témoin. Sachez que il y a des gens oyo todénonce na bapasteur oyo baza na bango, oyo bazopanzamaka na baeglise de réveil, badeside bakangisa biso nyonso monoko na mboka, moto aloba te. Et j'appelle l'autorité de la présidence de la République à prêter attention à ces gens qui veulent salir la réputation de la présidence. Toloba bozoyoka. Soki bosambelaka mpe, boyebisa bango, les gens commencent à vous salir. Oko mokani moto okola baka baka sali nini? Puisque j'ai dit que Dieu n'aime pas la franc-maçonnerie, yo tomboki. Eza nzela oponaki. Nga na pona yanga ya christianisme. La lumière et les ténèbres ne marcheront jamais ensemble. Eloko ozotinda nalobela yo, c'est parce que tu as prétendu ovanda na bakonzi, odirige nga. Nga namoni ke nasambelaka, naboyi makambo na yo. Sikoyo yo ozotombokela nga ke oluka nga okangisa nga, tokozwa ye kaka. Bokutaki ngai au nom de Jésus-Christ, bokotika nga dans un bref délai. Évangéliste, on va. Prophétie à Denis Lessie. Oui, prophétie à Denis Lessie, comme ça, pour tout toucher. Posons les fonds. Les fondements. Les fondements. Très cher prophète, entre guillemets, car ça se vérifie encore. Jules. Bien-aimé, alors que je désirais vivement vous écrire au sujet de notre salut commun, je me suis senti obligé de vous envoyer cette lettre pour vous exhorter à combattre pour la foi qui a été transmise aux saints une fois pour toutes. Car il s'est glissé parmi vous certains hommes dont la condamnation est écrite depuis longtemps, des impies qui changent la grâce de Dieu en dérèglement et qui réunit notre Seigneur Maître et Seigneur Jésus-Christ. C'est Jude qui dit, c'est pas moi. Reprenez les uns vers le verset 22. Ceux qui contestent, sauvez-en d'autres en leur arrachant du feu. Et pour d'autres encore, ayez une pitié mêlée de la crainte, haïssant jusqu'à la tunique essuyée par la chair. Ces gens-là, ce sont des écueils. Jude, chapitre 12. Dans un égard, faisant imprudemment bonne chère, se repaissant eux-mêmes, ce sont des nuées sans eau, poussés par le vent, des arbres d'automne sans fruits, deux fois morts, déracinés, des vagues furieuses de la mer, rejetant le crime dans leur impureté, des astres errants, auxquels l'obscurité des ténèbres est réservée pour l'éternité. Yoko bakombo bapesi bango baprophète wana. Nga te, hein? Il faut leur fermer la bouche. C'est ce que Jude dit. Il faut leur fermer la bouche. Ils parlent de manière injurieuse des choses qu'ils ignorent. Et ils se corrompent eux-mêmes. Le cadre prophétique a des alliances. Premier point, prophétie nde topesa mboka boye ezala makambo ya batâtonnement te na langage. Non. Il y a la prophétie dans le cadre de l'alliance. Dieu est le suzerain, le peuple devient le peuple vassal. Ils sont liés par une alliance. Or nous, nous ne sommes pas concernés dans le cadre de l'alliance de Sinaï. Biso tokoti na ministère prophétique dans le cadre néo-testamentaire. Soki oyebi yango te, non, na respecte moto ya buzoba ya boye to ana poso continuer na mboka na biso te. Je vous avais dit qu'il y a des prophètes de FCC qui, matin, midi, soir, voient seulement le régime passer revenir. Il y a des prophètes de CACH, matin, midi, soir, ils ne veulent que les doubles mandats. Mais nous ne sommes pas là pour plaire au plaisir ya bakonzi ya mboka. C'est pourquoi bientôt vous n'entendrez parler plus de ces gens au Congo. Merci beaucoup, évangéliste. Nous allons toucher aussi un point, parce que lelo, il y a beaucoup de questions qui se posent tout autour de cet accoutrement d'ailleurs, parce que dans ma moment, ben, investiture, tozomona toujours bato balata batoge. Toyebi te so tobenga yango soki eza batoge. Tosi omona awa Dodo Kamba ye alati ya mauve. Alors connaissons aussi ke ezalaka na bacouleur, ezalaka mpe na signification nango. Bamosusu balati ya barouge, mosusu balata bamélange et tout consort na bainvestiture. Cet accoutrement, est ce que okoki kofungola biso nanu toyeba qu'est ce qui se passe tout autour ya accoutrement oyo? Merci beaucoup pour cette question très indispensable. Je crois que je te dis, il y a l'introduction de la Kabbalah juive dans ce pays. Ce qui n'a pas de lien avec le christianisme. Kabbale juif, ils ont tiré origine dans le judaïsme, bokoko ya Israël. C'est la face cachée de la Bible. Ce sont des connaissances interdites. En anglais, tu le forbidden knowledge. Qui ne peut pas être enseigné parmi le peuple, ni par les pratiques, ni par l'enseignement. Mais malheureusement, bato bakoti na kati ya bamakambo ya Kabbalah nde baosala biloko wana. En Israël, lorsque le sacrificateur, bakopesa exemple, bino na Israël baza kolata yango. Mais soki na Hébreu chapitre 8, le verset 7, pour ne parler que de ça, parce qu'il faut poser le fondement. Le livre de Hébreu, c'est parmi les livres qui parlent essentiellement na makambo ya bilamba wana. Soki tokoti wana, okomona Bible elobi na biso boye: si l'ancienne alliance était sans défaut, il n'aurait pas été question de la remplacer par une nouvelle. Car c'est par l'expression de blanc, Hébreu chapitre 8, le verset 7. En effet, si la première alliance avait été sans défaut, il n'aurait pas été question de la remplacer par une seconde. Bango bazolata ba tunique parce que balobi que l'ancienne alliance, bato baza kolata ba tunique ya ba couleur na ba couleur. Chaque couleur a une signification occulte. Cachée des gens qui le voient habillés, mais révélée parmi les initiés. Et regarde bien, par exemple, signification. Na ba pectoraux, omona na elamba azali na ephod, ana calice na mutu, mais na poitrine na ye alataki six pierres likolo na se awa, six pierres. Et comme le hasard n'est pas le langage du judaïsme et de l'ésotérisme, le six pierres et le six pierres en bas constituent les 12 tribus d'Israël. Par exemple, rien que ça. Rose, rouge, écarlate, ce sont des couleurs qui portent une certaine signification, mais cachées de tous. Maintenant, si l'ancienne alliance avec ces habits-là était sans défaut, pourquoi Jésus ne les a pas portés? Lui qui est le Fils de Dieu, tout l'Ancien Testament ne parle que de lui. Jésus alati yango te. Soki oza souverain sacrificateur selon la prêtrise de Jésus-Christ de Nazareth, qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs, alataki te, yo yango wa wapi? Voici la réponse. Elle est simple. Ephésiens chapitre 4, le verset 17 au verset 19. Posons le fondement. Po baloba te baka lo. Oyebaka nyonso nakoma koloba to na balandaka ngai. Lorsque le papa Matundu akufaki, qui est décédé, bato bazalaki na réunion wana, bazalaki mwa ebele. So omoni pasteur Sonia atelemi, akomi koloba boye na pasteur Kabongo, apôtre Kabongo Dida Nzambe, que je respecte beaucoup. Merci beaucoup, pasteur, parce que j'ai vu quelqu'un dans sa constance. Aza parmi babenga bango ba initiaux ya église de réveil au Congo. Il est resté seul vivant parce que na réunion balobelaka makambo Matundu akufa. Deux, il y avait un papa, il s'appelait papa Jonathan, na kati ya makambo akufa. Trois, il y avait papa Mopepe, na kati ya makambo alobaka na kati église de réveil akufa. Yo moto ozotuna soki makambo baka alobaka esalama te. Trois, révérend Marion. Na quatrième, naboya kotanga nkombo na ye mposa aza champion na makambo mabe na nkuku. So nalobi kaka walobi nango na parke, babengi ngai. Mais bato bakotanga nkombo na ye, baninga na ye. Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur: vous ne devez plus marcher comme des païens qui marchent selon la vanité de leurs pensées. Ils ont l'intelligence obscurcie. Ils sont étrangers à la vie de Dieu. À cause de l'ignorance qui est en eux. À cause de l'endurcissement de leur cœur. Ayant perdu tout sentiment, ils se sont livrés au dérèglement pour commettre toute espèce d'impureté jointe à la cupidité. C'est la Bible qui les qualifie comme ça. Maintenant, Ephésiens 5, 11 à 12. Soki bato wana balati bilamba wana eza ba habits ya ba cérémonie. Tantôt, c'est pour livrer une population à la mort. Tantôt, c'est pour faire l'initiation du temple. Tantôt, c'est pour faire apparaître publiquement une puissance qui doit présider à la destinée des autorités ou de qui que ce soit. Lorsque so okoti wana, okoti na Ephésiens 5, 11 à 12. Ne participez pas aux œuvres infructueuses du monde des ténèbres, mais démasquez-les et dénoncez-les. Car il est honteux si on vous dit ce que ces gens font en secret. Mais les vêtements sacerdotaux n'ont plus de place dans l'exercice du ministère. Barema tozobimisa awa. Ba ainsi dit l'Éternel ezosopana na parole de Dieu. Nalati toge, nalati couleur ya toge. Voilà pourquoi la génération montante bakomi offusqué, bazo comprendre te quel chemin suivre. Bakende wapi? Frère, ne participez pas à ces choses-là. Pour aujourd'hui, je crois que natali bato bafingaka nga nde mingi. Surtout oyo bakomantaka na se. Moko akomela nga bi frère, nga mpenza nalingaka yo te. Mpo na makambo oyo toyebelaka bato. Parce que naye natuna ye atala nga na miso. Oyebi mpo na pasteur apérenniser magie na ye abomaka banani? Bampate. Et parmi les mpate, cousin na yo azali, tante na yo azali, maman na yo azali. Oyebi bato combien babeli ba maladie? C'est parce que bazalaki ba sacrifice oyo ba pasteur bapesaki mpo na ba garder notoriété na bango. Y compris les autorités politiques. Tu connais combien de filles ont été déviergées par des soi-disant prophètes? Parce que lelo, église epanzani, hein? Tokomi na REC, Rassemblement des églises du Congo. Bango baza composé kaka ba prophètes balata ba veste na ba cravate. Mais na kanda mibale na Dallas, bazosala faux prophétie na kati ya temple. Si doute, je vais citer leur nom. Tant bamonaka na kati ya temple, ils croyaient que bango moni bakendaka États-Unis. Mais bakamwa, le moindre de tous avandi na kiti otala bango. Tant batali nga bakati. Ti lelo na bomba secret, nayebisaka bango, bino bokomona ke église ekufi. Na oyo bino bosaka libanda. Na bino pe, je vous ai, nous sommes là. 2. ERC L Paris na ERC L Kin. Tokomi wa basi ya bato babimi na bango. Bana mosusu nde tobeta lisolo bakota na armée likolo ya prophétie ke mwana aza ndoki, ye moto akanga bozwi ya papa na bino, les prophètes de Kinshasa. Bamemi bana ya bato na mangengenge, après avoir kokende kuna baye kokuta ba préservatif basopi yango na kati ya mangengenge. C'est pourquoi je dis, priez pour moi, intercédez en ma faveur. N'arrêtez pas de dire un mot à Dieu pour que Dieu me garde. Matin, midi, soir, pas plus tard que 2 jours. Naloti mutu moko ya illimité quartier industriel. Moi, Gillette azotambola, azoluka nga azokisa ngai. Un apôtre. Maintenant aussi, ça n'a versé oyo. Mokolo nini mbeka ekokwela miso papa, kitondo ya noir ekolongwa mokolo nini ye? Lokola aveugle oyo amonaki bato lokola banzete, yawe salelanga na mwana malamu e. Nga naliaki na banguna na ngai e, namelaki na bango e, bango babwakeli nga maladio, Yesu babwakeli nga bobola e, mbateli nga nde poison e, balingi bakakufa yawe ye. Oya naleka boye balakisi nga mise bien, nga nabomi nde na yeye. Yawe esalelanga bikamwa ye, Yawe esalelanga bikamwa ya ye. Yawe yango napambolaka Nzambe na nzembo ya Tom Sayemba. Soki yo te Masiya nde ngai oyo esi nasambwa kala. Moto moko arapele ngai nde batindelaka ngai ba pasteur moko alimete bato bakanga ngai, arapele ngai lelo abi petit na ngai apasaki na cope wana kombo na ye be soki combien bayokanaka bapesa bango mbongo na pasteur alimete. Ye moto asalaka makambo wana, biso toyebi yango. Petit na nga kutu aza nakomona abi vie batindaka biso tokanga baka, mais vie tocomprenda te, toencercle lopango baka, tomoni mpe basengi biso bakotaki elala, mais lobi na ntongo toyebaka aza te. Pourquoi? Acte des Apôtres chapitre 18, le verset 9 à 11. Tokomi na suka bitumba ya nga na bato. Ekomi na suka bitumba ya bato na konyokola peuple congolais, ekomi na suka. J'avais dit, pays nyonso ya frontière oyo ezonyokola Congo, Nzambe akobeta bino, bokufisa baprésident na bino, bapeuple na bino bakopanzana jusqu'à ce que Congo akorécupérer drapeau na ye. 2023 élection wana bokanga bato bazokalkule 2023. Cherchez le prophète bayebisa bino qu'est-ce qui va arriver. Acte 18, 9 à 10. Le Seigneur dit à Paul en vision pendant la nuit: ne crains point, mais parle et ne te tais point, Baka, car je suis avec toi et personne ne mettra la main sur toi pour te faire du mal. Parle, car j'ai un peuple nombreux à sauver dans cette ville. Je voudrais prier pour mon pays. Amen. Et prier pour ceux qui Dieu veut susciter en 2021 pour sa gloire. Amen. Père Céleste, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, je suis le moindre de tous, le plus petit de tous les hommes de Dieu. Mais je me réfère à la mission combien difficile tu as donnée à Jérémie, alors qu'il n'avait que 18 ans. Tu lui as dit: va, tiens-toi devant la ville. J'enverrai des sacrificateurs, j'enverrai des politiciens qui viendront. Dis-les et ne crains rien. Face à ce combat, Ézéchiel t'avait demandé: endurcis mon front pour que je puisse résister à leur front. Seigneur, ce que je te demande, ne me laisse jamais tomber entre les mains de ses ennemis. Protège ma foi et protège mon pays. Tu nous as donné 5 jours de prière. Conserve, Père, la prophétie. Amène à la réalisation que les gens qui se prennent pour des dieux te rencontrent dans le chemin. Et comme Jérémie 23, 20 a dit, ta colère ne se calmera pas. Préserve-nous du mal. Préserve ton église du mal. Maintenant que cette prophétie court vers son accomplissement, nous sommes là. Nous voulons te voir. Afin que le peuple dise, il a donné l'autorité aux nations, à son peuple. Ils ont gouverné avec le sceptre de fer. Dans le nom puissant de Jésus, bénis cette émission. Bénis ceux qui vont les commenter. Bénis ceux qui vont nous insulter. Père, ne les tue pas. Parmi le peuple, ouvre les yeux de certains, qu'ils comprennent ce qui se passe aujourd'hui à l'église, n'est que ce que tu avais annoncé. Dans le nom de Jésus, je recommande Alain Ndele entre tous saintes mains. Moi aussi, comme le moindre de tous, j'ai ainsi prié. Amen. Amen. Pour tout contact, plus 243 90 79 66 785. Je bénis Dieu pour la pub que vous suivez de Western Union. Merci beaucoup. Nous sommes en train de créer des entreprises. Bandeko bolemba ko soutenir biso te. Soki biso bato tozo procher restauration des valeurs, to créer ba entreprise, to peti misala na ba oyo bandimeli Nzambe ya restauration, eko permettre mboka ekende liboso. Mais ola ko transférer mbongo ailleurs, vous pouvez nous aider à transférer de l'argent sur Western Union. Transfer of money. Yebisa kaka kende na camp Babylone, kende na agence ya Baka, ya IFC. Kuna tokozwa mwa pourcentage et permettre biso tofuta na télévision. Ntango mosusu oza na makanisi ya kokabela biso boye te, mais olopesa ekende ata na bakompagnie mosusu. Soki oza mpena moto olandaka Alain Ndele, olingaka Université de la foi chrétienne, ekosepeli na émission oyo, nasengi yo mbongo te. Mbongo soki olingi okopesa, tovivaka na biso kaka na ngolo na Nzambe. E biso oza na mbongo te, Nzambe na biso nde aza na mbongo. Sunga biso na batransfert wana, otindela biso kaka bato baya koretire na numero oyo. Eloko eza avantage, biso tosololi na Western, tobi toza bachrétien, toboyi bacomplication. Moto aye na nkombo na ye, bopesa ye mbongo na ye. Ezala te ke i ezangi accent, a ezangi accent circonflexe, ale moto azongi na kanda, bamosusu basundola bambongo. Donc voici le moyen. Et nous prions Dieu apambola biso lisusu prochainement pour que à la longue nazala nga moko te. Alain Ndele mpe azwa mpe licence. Papa okozwa lokola nga nazwi yango na ofacilité bachrétien nyonso baza na poto, bani basala baagence ya Western, na ofacilité bango bakoma na baagence. C'est une façon pour eux de conserver leur argent, parce qu'il adviendra mopepe moko ezobetela biso ebona 9e mois oyo, France et Amérique, Europe et Asie bakozongisela bato mbongo te nde bapesaki liboso. Ok, no bapesa bino mbongo mpona basubvention ekozala te, bakobloke bango makasi de manière à ce que espèce ebunga, bato bautiliser carte. Or pour utiliser la carte, ezala na shop, ezala na nini, au préalable il faut soit vaccin. Or vaccin eza na bamicro récepteur na kati, eza na babiloko batia na kati mpo baloge yango pour le seul objectif ya nouvel ordre mondial. Le contrôle de toute l'humanité. Et cette fois-ci, baoyo bayokaki prophétie te deviendront des esclaves dans des pays étrangers. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Continuez à vous abonner, continuez à nous faire confiance. Je pense que vous qui êtes là, alors je vous recommande encore vous tous de suivre le clip de notre sœur Laetitia Kyungu, qui nous suit depuis les États-Unis. En tout cas, vous allez suivre aussi l'extrait dans cette émission et continuez toujours à nous faire confiance. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Merci à toute la grande équipe qui nous a accompagnés. Merci également à l'évangéliste. Nous espérons nous allons nous retrouver très très prochainement. Je pense bien, si Dieu fait grâce, comme tu as dit, je me suis tu. Mais cette analyse n'a été faite que pour permettre au peuple de Dieu bazongisa makanisi nsima ndongo olobaki bamona makambo elobamaki. Soki kaka motu wana aza moto ya lokuta, batala makambo ezosalema mpe motuna bamituna makambo alobi eza lisusu nini ezoya. Nalobi ke 3 mois oyo, soki bato babongoli motema te, ekokomela bango molai, bakokoka kokota na 2021 te. Que Dieu vous bénisse. Amen. Merci beaucoup. Alors, on se retrouve très très prochainement. Portez-vous bien. Bye bye. À la prochaine. Au revoir. Bye. Mwana mama kobukana te, yoka lisolo e mama Jusnovit ye nde coach ya loposo ya nzoto na bino. Aye na bakisi oyo ezotraite batampo, banduta, babokono na ndenge na ndenge oyo epesaka mbindo mpe bosoto na kati ya nzoto na bino e lokola poche des yeux, ride na elongi, vieillissement. Oprofite na cache ne okoma kobomba elongi, okoma koyokela nzoto na yo soni. Kobukana te, luka kaka mama Jusnovit, okozonga lekeleke mwete mwete ku mama na ngai ye. Babi mama Jusnovit azosoigne nyonso etali loposo ya nzoto na bino. Yo moto obetela batampo esalaki eza mvete esilaka te, elongi enzuluka ekoma lokola moto batume na depo makala. Yaka mpo toyebi docteur aza kaka moko, coach aza kaka moko, kozwa ye eza nango facile. Aza mpe na Facebook, WhatsApp, basite nyonso ya internet. Soki olingi ozwa baproduit na ye, livraison nango eza partout dans le monde. Tobeta www.disnovit.com, azosalela mpe compte YouTube. Tobenga biso awa na +44 74 24 025 737. Na bwaneli lisusu +44 74 24 025 737. Balapa.